mia batebele ba kokope sa mibalité parce que mobali maltraitance mobali comportement oyebi ba comportement musu ya na ba couple na biso eza kuteke mobali abeta ko eza kuteke osoki nini eza kake mobali maloba eza tellement mabe oui ekoki ko affecter partenaire na eko affecter mwasi na o maloba mabe impolitesse parce que moi ça se retrouver te na place na ye ya solo eza na basi musu bakoka opesa ngota okosa lo sentiment te akoloba bakati ke ate fona pesa ye kaka po azaka mbai na te akoka te eza na bato musu akoka te akoka pe osala hypocrisie te yango c'est important na couple avant kolala soki bwana mo ba problème il faut ozwa temps ya solo la libala po ekokisa 20 ans 25 ans eza dialogue eza base eza clé o evandisa libala o bato ebele barata yango couple eza dialogue couple eza respect oui biloko wana eza dialogue eza ba respect eza ba transparence ba biloko wana so eza na couple omona bovanda bien omona mabe ezala ekozala mais boyeba kosolola est-ce que mutu nini nayebi te soki mutu moko akoloba ke nga nalingaka na bota pe tokabwana biso na mobali wana nga nalingi na nga kovanda na couple te nga nalingi na nga kozala na relation oyo te non biso nyonso tovandaka na relation moke un jour tozala ensemble na bachéri na biso toza ensemble na basi na biso donc il faut prendre le temps ya kosololaka ya koyebana c'est plus important yango ndenge tezoconstruire yango ndenge teza base eza fondation ya libala le dialogue oyeba ke mwasi na alingaka boye alingaka basimbe place boye alingaka bakene boye alingaka basala ye boye alingaka basala ye boye yango wana papa yoyebi place mwasi na alingaka te oyebi lelo nini te sala mwasi na po akoma tina oyebi te place chéri na akomaka tina c'est parce que ozwaka temps na ye te parce que bino bozaka boye bokomaka kaka o azoyoka mobali ne soni nayoka mwasi ne soni ozoyoka soni te wana aza mutu na yo chéri na yo mwasi na yo vandisa esola olingaka boye olingaka sala boye olingaka simbo boye mwasi alingaka simbe boye alingaka sala boye eza ba koka pe osala hypocrisie te yango c'est important na couple avant kolala soki bwana mo ba problème il faut ozwa temps ya osolola libala po ekokisa 20 ans 25 ans eza dialogue eza base eza clé o evandisa libala o bato ebele barata yango couple eza dialogue couple eza respect oui biloko wana eza dialogue eza ba respect eza ba transparence ba biloko wana so eza na couple omona bovanda bien omona mabe ezala ekozala mais boyeba kosolola c'est important la famille. Merci beaucoup Freddy, merci beaucoup Freddy Pembe, coucou à toi. C'est important na couple mutu moko ta olingaki avai na mutu na ye na tonton na ye na garçon na ye na chéri na ye po un jour bakabwana ba jeune fille ba jeune sœur boya koyoka kobebisa libala na yo pona buzoba te pona oyoka te c'est important osolola na mutu na yo c'est important osala ke loko devoir